Wana ozoyebisa nga wana oyo namoni na commentaire bazofinga yo, kotala yango te, et puis commente te, Sandrine, commentaire moko te. Omasala journaliste presque loin, presque loin. Baba Kulutu, presque loin. Boni, ah, c'est ça, bien. Ah, mama limbisa kaka. Ozali kotopesa mutu ote alobi nanga succès esala mabe. Succès ani folie de grandeur. Moyo eza phase phase. Donc Moyo kaka na moyo. Te tosala programme. Omoni siko problème ezali entre biso famille libota na bandeko biso ya baba. Omoni kati na misiki lelo, omona bato ya Fally, bato ya Ferre. Faut avoir des arguments, pas des insultes. Oyaka na TV kofingaka fingaka yango. Ozomona biso na famille libota tozolinga mpe kolongwa na makambo wana. Tokoyi te, biso mpe toya basumu, mais tolingi koteka image ya Bevi te to sere na biso kaka ya mafinga te. Donc Bonjour couple, bonjour bandeko nyonso, j'espère que vous êtes bien. Nasengi na bino vraiment, boyebi problème toza nango. Ndeko na biso ya presse alaki da na parke, so ake makala esama. Nasengi na boyoka bino na couple na osala vote nyonso ayoka, tosangisa bambongo tosunga ye. Nde boyebi ndenge totambola na couple, tosangisa mbongo tosunga ye. Tia ba so totiki akokende prison, akokende prison. Ata mwana mwasi boyebi, bandeko nanga, bosangisa, tosangisa biso nyonso, tosangisa mbongo ata ba 20 dollar, 20 dollar, e tosunga abima. Totiki ye ake makala, c'est parce que na Bako conscient, dans la vie il faut ondima humiliation. Babiso toyebaka yango déjà. Même ata kutu na Bible, Yesu, bato ebele bawanganaka ye. Ozomona andimaka humiliation, andimaka basala ye nyonso mpo nga na yo lelo tozala nde tozala. Comprendre kotrouve na makambo nyonso normal, ndenge na trouve na makambo normal. Nazo préparé film ya sika oyo mosu akomonana na tele. Film oyo eza histoire moko ya bien. Te te, biso tobata vérité, tozala mposa tolamusa bato. Omelo bato basunga mams te te, po tosunga mams, po tosunga mams. Lelo mams shit, oke na shit na chaîne, oyebi yango fe. Mosi ba vérité ozoloba lelo, babengana macho abanga yango. Te, mais soki toloba vérité boye te, tozolamusa bato te. Yango omoni tokokendaka na bachaîne. Biso tolingi tolamusa bato, bato lokola yo, bato loko babino fe po bareconnaître mosala na yo. Obeba te, yo oza biso batiki yo fe na nga. Ah, ve emoni shit oyo ya mokie. Elolo ta ndeti likolo ya biloko oyo, babiloko ya buso bo azolobela lelo. Sikoyo ye wana aza na parquet ti 20 heures alobi, tomonaki ti aza kaka na kati ya parquet. Tomoni bazokongolela ye bambongo, bakomokongolela ye bambongo, babiloko wana, babiloko wana tozomema bashit. Tomona lelo, totala bamoninga mpe bazosala film, bazosala film, bazotala makasi. Biso toza na shit parce que lelo lelo mosu ebomaka mpe bato, ebomaka biso kuna parce que dialogue ezali. Tozwaka mpe baidée, baninga bazala na dialogue. Yango wana elule bazoboma. Omosi kuna elakisaki ngai nazalaki très strict na Osala neti na minute oyo ekomi ya cotisation. Mais esika azali ezali te. Nga aza mpe journaliste, nga na pose question, baréponse euta epai ya bishopité, oui. Motu oyo afingelaka ifaki siko soutenir, ekomi ya cotisation. Mais toza faut tosala effort po tona choix te. Azali da na parquet, donc yo toseko oza mobala moto akomi libota. Bako conscient, dans la vie il faut ondima humiliation. Babiso oyo toyebaka yango déjà. Même ata kutu na Bible, Yesu, bato ebele bawanganaka ye. Ozomona andimaka humiliation, andimaka basala ye nyonso mpo nga na yo lelo tozala nde toza. Comprendre kotrouve na makambo nyonso normal. Ndenge na trouve na mansu normal. Nazo préparer film ya sika oyo mosusu moto mosusu akomonana, producteur mosusu akomonana na tekele film oyo eza histoire moko ya bien. Non, nakoma nanga bahistoire, mais histoire oyo même so na betelo yango osepela. Yo oza moto awoti oboye te, osali makambo ebele ya luna. Ozomona ya luna totambola boye mpe soki okei oyeba te komema shit ya luna, komema shit po lelo bazwi na bango motu wana. Mais ya lulu, okoma bafilm ebele oyo biso toyebi, epesa mpe bato basentiment. Chance kutu yo kutu ozo reconnaître yango, mais bango bazo reconnaître yango te. Ozomona, mais eza na vie, il faut ondima shit na yo mpe quand même. Ozomona neti yo mpe nazwi barapport no trop façon ozokende yango, bango balingaka bongo te. Biso mpo tokende boye, po bango tolamusa balingaka bato. Mingi bon ozokendaka baconseil wana banini boye. Biso po babengana nde babenganaka fi moko nani, Mathieu Apanga. Yalule, biso toli tolamusa conscience ya bato. Omoni lelo bato ebele balesi bango kaka trop matembele, mais vrai biloko oyo ifalaki meme alesa bato, aolesa bato su te. Bakomi koyoka goût ya matembe. Toli tozongisa bato na goût ya mosala oyo mamusa asalaka. Non, eza mabe te, mais sokoluka otambola na ligne na bango. Ozomona mosi otambola na ligne na bango nde bazala na mpona soki bango bengi pamba pamba pe so ndenge soki okende na babiloko eza yango mpe bien mpo na ngai eza bien, mais soki otala mpe place ya motu ozwa. Coupe omoni lelo oyo départ no esala shit, malgré lelo omoni biso tosenga baconsidération. Omoni biso baoyo tokomi baku conscient, tona biso tolamusa bato kodépart te te. Biso tobata vérité, tozala mposa tolamusa bato. Bongo eloko bato basunga mams te te, po tosunga mams, po tosunga mams. Lelo mams shit, okende na shit na chaîne, oyebi yango fe. Mosi ba vérité ozoloba boye, eloko babengana Mathieu Apanga yango. Te, mais soki toloba vérité boye te, tozolamusa bato te. Yango omoni tokobanda okendaka kaka na bachaîne. Biso tolingi tolamusa bato, bato lokola yo, bato lokola babino ve po bareconnaître mosala na yo. Obeba te, yo oza boso batiki yo ve na nga ah ve emoni shit oyo ya mokie elolo ta ndeti likolo ya biloko oyo, babiloko ya buso bo azolobela lelo. Sikoyo ye wana aza na parquet ti 20 heures ya lobi. Tomonaki ti aza kaka na kati ya parquet. Tomoni bazokongolela ye bambongo, bakoma kongolela ye bambongo. Bon, babiloko wana, babiloko wana ezomema bashit. Tomona lelo totala bamoninga bebe azosala bafilm, autosala film ozotalama makasi, biso toza na shit. Kasi elomoni eloko mosusu ebomaka mpe bato, eza ebomaka biso kuna parce que dialogue eza te. Tozwaka mpe baidée, baninga bazala na dialogue. Yango wana elule bazoboma, bazoboma. Sini omoni ngai na ye na idée ya abaku conscient. Eloko ezomoni, eloko ngai naosala eza eloko moko ya bien. Nazolamusa morale ya bafan na biso, bazonga na théâtre, balonga na mafinga. Moni baninga te, baninga bafan na bango bazolanda bango mpona kithéâtre eno mafinga. Siko oyo ya biso mams accepta bantivaleur ya bato oyo toza na bango, bamis lolo bazumba baza wana, bango bayaka kaka mpona kofinga te te. Fo totanga mpo omoni lelo, lelo eza parmi bashit oyo ezomema mams na mabele, oyo ezokweyisa oyo ye moko mpe mams aza koaccepte. Yo mpe foluka soki oza baku conscient, foluka mpe osa mpe baninga oyo ozalaka na bango wana. Comment est ce que botalaka mpe papa kuluta famille libota arecadre bato, afingaka te nde bango bafinga? Omoni nga, omoni nga, omoni, omoni encore bango baza baantivaleur. Nga na koyebisa bango farafara boye te. Nga na kobanda koyebisa bango mpe kaka na tele po bayeba, nayokisaka bango soni, bayebaka makambo bazosala eza babêtise, eza bisoba atuka te. Nga na koluka na kocontinue kosala mosala naosala. Yo zonga po ozongi eza faillite te. Baninga bafilm kosala, omoni nga, nga na kosala mosala oyo ya luli fo zonga po so yo po yo ozalaki, tozalaki mariage, tozalaki ya kokweya, mais tozalaki bien comprendre. Yo ndenge okei seke tokokweya ntina 5 % eza mabe. Tukambe elo ifo tosa po yo nde mbwa ye oyo eyebi te tokokweya. En tout cas, merci. Nga na welisi nanu na continue nanu nanga na ndako lokwa nauti boye, nakoma na ndako na se repose na bule. Nape nakei nakei na masa na moko auta mikila ye nasepeli. Mais kobosana te makambo na ye biso. Te, ah merci, merci. Omoni biloko wana kotala yango te. Bacommentaire wana ozoyebisa nga wana, oyo namoni na commentaire bazofinga yo. Kotala yango te. Et puis commenter te, Sandrine, commentaire moko te. Okoma sanga journaliste, Prince Kinwani. Prince Kinwani. Baba Koulout. Prince Kinwani. Boni. Ah! Succès esalaka mabe. Ah! Mama limbisa kaka. Obosani kotopesa mutu. Ote. Alobi nanga succès esalaka mabe. Succès ani? Folie de grandeur. Azobenga yo na yamba yo banda wanda oboya bapele nango. Te. Te omoni problème eza nini? Soki okosele makambo. Problème eza nini? So namoni appel oyo nalingi na rappeler yo. Abosani nakoti na makambo mosusu. Siko combien d'appel oyo obosana bosana ngi eza na telefone na? Te ye kutu nalingaka akota mpe na makambo na biso te ya media, nalingaka mpenza te. Kutu osolola na ye awa, atalaki commentaire eka mpe koyebisa ye, atali commentaire émission moko nasalaki ndenge bato baofinga nga, soki epesi ekanda dérange yango nese nga natalaka commentaire te. Oyo motu nanga mpena oyebi nini bulo tosalaka oyo. Donc yo mazwa makambo mbula ya mobali no tya mobali. Tala na. Poso kolandi na basi mosusu epesa okanda yo bolobi nini yango bosakana na mobali na nga bongo. Kala te na okoma na niveau wana parce que eleki. Mais pardon, moi soki na niveau wana c'est oza mposa relation na bino. Ah, respect eza lisusu te. Respect eza lisusu te par rapport makambo na bino, donc faut tika vraiment mosala père eza mopanzi neti nga nde nayebi. Moyo eza phase phase. Ayebisengaki oluki. Donc RK moni. Moyo na moni. Abi na te tosala programme. Omoni siko problème eza nini entre biso famille libota na bandeko na biso ya babakuku? Omoni même na musique lelo omona bato ya Fally, bato ya Ferre, faut avoir des arguments, pas des insultes. Boyaka na TV kofingaka fingaka yango, ozomona biso na famille libota tozolinga mpe kolongwa na makambo wana. Toboyi te, biso mpe toya basumuki, mais tolingi koteka image ya Bellevie te, to sere na biso kaka ya mafinga te. Donc c'est un peu ça. Kozwako na ndenge mabe te, naboyi ko émission na o non. Donc excusez, tosaka programme, nayebi ke moto outaki koyamba, ozolinga sikoyo naya korépondre. Madame Bella, non, ye moko alinga. Bela kolinga na ye te, respect ebele. Yoka sizela ndenge abenga boye, yoka si abenga nini, abenga makambo aparki ezoyinda kuna oyo Davina akendeki ti bavinte. Omoni, ozomona tosololaka makambo yango te, loko ekomi deya na l'état, c'est bien. Et puis natali sere na biso moko boye ya ngambo ya babaku, twaka na baproblème te, mais mare Bela akendaki kotala Nene Botai, ndeko na azobela, mais yo oye na TV okomi koloba babiloko moko boye neti kaka odimine mutu ake kotala ndeko, bakosalisa bato mposa kosunga. Et puis ekomi problème o Nene Botei na Renate Ifoku baa na baproblème. Ok, baa famille. Siko bino bato internet bozoluka baproblème na bafamille ya bato, pourquoi tout ça? Il faut toluka tosilisa yango. Problème ezalaka ke emoni kan na kan oyo na kan oyo, soki kan oyo esali makambo bakointerprete. Yo boyambaka bango ebele. Nga sepela na bino ezalaka nini? Bino so oye na bémission, bodefanda liboso film oyo eza na page oyo eza actuelle, après sikoyo bokoti ba makambo mosusu. Toa na film na biso Dessert Rival, esenga promotion makasi. Taka nga kuna komebisa femme na nga na TikTok, nefo bwakaka babiloko na kati te. Eye ndenge aza film oyo Dessert Rival, moto asepelisi lokola Davina aza te, mais ngai Linda make boloba olinda mpo akomi mpa na bino te, mais Linda ase déchaîne. Omoni sikoyo ke lelo efale Linda ajoue pa Bellevie mpo rêve a vie na ye ezaka ajoue na Bela Production. Ajoue mpe mabe te. Ajoue kitoko wapi? Nayebi te programme nde niko. Bon te, tobenga na lobi, lobi toza na programme. Bokotisanga ta lobi kotaka mambo eza show, actualité esengaka show. Ok, tika nga. Oui. Bonjour groupe, bonjour bandeko nyonso, j'espère que vous êtes bien. Nasengi na bino boye vraiment, boyebi problème toza nango. Ndeko na biso ya presse alaki da na parke, so ake makala esala mabe. Nasengi na groupe, boyoka bino nyonso na groupe nde naosala voice oyo, motu nyonso ayoka. Tosangisa bambongo tosunga ye, nde boyebi ndenge totambola na groupe. Tosangisa mbongo tosunga ye, totya ba 1 so totiki akokende prison, akokende prison, aza mwana mwasi. Boyebi bandeko nanga, bosangisa, tosangisa biso nyonso, tosangisa mbongo ata ba 20 dollar, 20 dollar o ba dollar e, tosunga abima. So totiki ye ake makala. Je pense que na groupe nyonso boyoki déjà message nde nasali na groupe mutu nyonso tout, s'il vous plaît, nasupplie bino, nasengi bandeko na ngai ya groupe tosunga ye. Bandeko biso même badiaspora boza na groupe a bozoyoka, s'il vous plaît, nasengi bino nyonso tout tosangisa mbongo, tosunga ndeko na biso ya mwasi. Aza mwana mwasi, alali na parquet, tosungama abima, esala biso bien na groupe. Bino mpe bosolola nao na bato ere baosala baclash, baosala bémission na bango, bato batalaka eloni na koloba, eloni na kofinga. Sokotala na yo, tika na yo kaka ozokota makambo mpo mobala oza moto ya famille libota, tika. Solandeli bien, famille libota na bango ezala différent, mais yo oyambaka. Yo tozwa parti pris kote mobali na yo. Boni? Oh, bien. Azokota, ozozwa parti pris mobali na aza. Non, eza question. Azokotela kota mobali na ye. Il faut batalaka eloni okoloba, hein? Pas jusque là ndeti oyamba bango, il faut talaka elo nini okolekisa, elo okati baparti mosusu baloba ya mabe. Famille libota balobela toujours bafilme na bango, balobela. Donc mambo eza important mpe mingi, so balobi baye nde donc bayo retour kaka. Baye korecadre. Oui, mais yo comprena yango te, eza bien te. Omoi ntango ngambo nazalaki badiscipline nde kozala nanolinga te mutu aleki na émission atangaka nkombo ya mutu. Omoi sona elakimake ngai nazalaki très strict na bandeko na. Osala neti na minute ekomi ya cotisation, omoni. Mais esika azali ezali te. Nga aza nsepe journaliste, nga na pose question, baréponse euta epai ya invité. Oui, mutu oyo afingelaka ifaki sikoyo soutenir, ekomi ya cotisation. Mais faut tosala effort mpo tona choix te, azalaki da na parquet, donc yo ozosepela, oza mobali na moto ya famille libota, omoni me makambo ngo. Eza mpona bongo te. Eza mpona bongo, yoka parti pris ya mobali nde aza moto ya famille libota, yango wana te nazoautorise yango te. Nga aza journaliste, na pose question, moto invité na répondre. Ye kotumanga makasi natala baémission, otumbanga makasi, yo moko ozomaka différence eza ya nga na motu wana. Ya yo osala mabe. Aza mokolo. Yo kolobaka mingi te na makambo mpo nayebi esika yo otelemi, nayebi déjà moni makambo mobali aza moto ya famille libota. Ozokangama. Akangama na point wana. Nayebi yango, toloba bongo. Tolobela nde mabe na malamu. Moni mabe na mikolo naza net na parti. Zala no net. Bino ezalaka soki motu moko kuna alobi boye, bino bodiembeli, mais bino bobosana mpe makambo bino bosala, surtout yo na bishop na motu na ye. So bolati bapona bino bapembe wana, bofandi, okobosana mpe kaye songa mpe napesaka bino dollar. Ok, elamba pembe eza lumière ya bango, etindaka bango nde bafinga. Motindisi vere na nsima. Oyo kote azali, oyo kote azali. Tolobelaka. Ngai nake okutana na motu oyo koto azosunga ngai, moto okona vivre boye, film oyo nazokoma esika sinda kobetela yango te, po tona nabetela okoleka so na émission. Kobetele te. Oza bien. Aya nanga, me pardon. Nasepeli. Merci.